Alléluia, Santo la Polo, Talese Masi Ebelemi, Talananu, Bakoko na biso, Nani aye baka, Tokoko maboye, Talanan esika touti, Bandini, Kobatela mibeko, Alléluia, Santo la Polo, Talese Masi Ebelemi, Alléluia, Santo la Polo, Talese Masi Ebelemi. Lobiko ya bandi, ezali na yo, kalapasi na mokili, yokela biso, Nzambe wa biso, banani bakotonga lingomba, soki bandimi yango nyonso bakapasi, yokamawa, totonga lingomba ya molimo mosantu. Lobiko ya bandi, ezali na yo, kalapasi na mokili, yokela biso, Nzambe wa biso, banani bakotonga lingomba, soki bandimi yango nyonso bakapasi, yokamawa, totonga lingomba ya molimo mosantu. Soki nzoto ezali konyokwama, Mosala wayo kasi, nzoto ya bokono ekosalaka te. pesa biso kimia na nzoto. Soki nzoto ezali konyokwama, Mosala wayo kasi, nzoto ya bokono ekosalaka te. pesa biso kimia na nzoto. Satana nikisi mokili na bapasi, ete totika kosala mwayo, kasi biso tola bakidai ya kosala oyo kilosuka. Satana nikisi mokili na bapasi, ete totika kosala mwayo, kasi biso tola bakidai ya kosala oyo kilosuka. Mosala mwayo biso tondimi kolo, ete toyebele ezali. Ata Satana kobuluma nkolo, toyebi solo tokolonga. Mosala mwayo biso tondimi kolo, ete toyebele ezali. Ata Satana kobuluma nkolo, toyebi solo tokolonga. Satana nikisi mokili na bapasi, ete totika kosala mwayo, kasi biso tola bakidai ya kosala oyo kilosuka. Satana nikisi mokili na bapasi, ete totika kosala mwayo, kasi biso tola bakidai ya kosala oyo kilosuka. Mosala mwayo biso tondimi kolo, ete toyebele ezali. Ata Satana kobuluma
masoki ozali na mbongo na tuta kitolo ya koloba na bango ete nazali na bato bangala na tuta kitolo ya koloba na bango ete nazali na bato bangala Bikotisa mambana la bengi bingo boya tokanga kanga bikotisa bilenge oyo ya biko oya totonga kamba bilenge oyo ya biko oya totonga kamba bilenge boya mbuya oya totonga kamba bilenge boya mbuya oya totonga kamba bilenge oyo ya biko oya totonga kamba bilenge oyo ya biko oya totonga kamba bilenge ya makasi oya totonga kamba bilenge na botongi ya kamba bilaka bikokisa na beli bigo oya totonga kamba boya totonga kamba na bengi bino bana totonga yeno selemi na bengi bino boya totonga kamba na bengi bino bana totonga yeno selemi na bengi bino boya totonga kamba na bengi bino bana totonga kamba bana boyika biko na misere ya botongi kamba Yerusalemi bana boyika biko na misere ya botongi kamba Yerusalemi osimba na makasi boina na poswana bitumba te biloko jali baekoli na ngai na ekeke oyo ya bine na bengi bino bana boya totonga kamba bilaka bikolisama bozongangela na bengi bino bana boya totonga kamba bilaka bikolisama bino boya totonga kamba na bengi haleluya boya totonga kamba haleluya boya totonga kamba na bengi haleluya boya totonga kamba na bengi bino totonga kamba na bengi bino boya totonga kamba na bengi bino totonga kamba na bengi bino
bino boya totonga nzamba nabengi bino totonga nzamba nabengi bino boya totonga nzamba nabengi bino tobondela kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Papa Simokimba Mkiangane na kuita moyo wakati kwa sababu upate kwa kunivala mwili ya manzambi. Mungu hautenelea nayo upate kunisamehe kwa mabaya yote ni kwa tenda saa kwa saa, kwa sababu kazi inena na batakatifu misiene kwa kusimama mbele ya bantu, mbele ya batoto yako. Upate kunivala, unisampishe wewe peko kwa kutumika kazi, kwa sababu inyeta toka kwangu itoke kwako. Kime yako na salama mwanzo na vile tamaliza, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tukaomba yote, amen. Na komba tata mwana pe tata molimo mosantu tutangi bongo mikanda misatu. Mukanda ya Psaume 111 1 à 10, Exode 20 1 à 17, Matthieu 25 14 à 29. Na mikanda nyonso totangi oyo ezali kokondola mokolo ya lelo, le 1er mai, oyo ezali bongo journée de travail. Ndenge kozalaka na mobeko na biso ya leta, mokolo oyo ya basali. Basali oyo lelo totombami, misala ezali ebele, misala ya maboko nyonso oyo tozuli ba papier mosusu musala tosali par inspiration, ezali mokolo yango oyo ezali bongo ya kotombama na kati ya leta na biso. Pona biso pe yango tokosalaka culte oyo pona kozongisa matondi na tata Nzambe, pamba te ye azali bongo mokeli ya liboso, mosali ya liboso. Yango biso pe sengai tozongisaka remerciement epai na ye. Na tina ya Psaume oyo totangi toyebi biso banso ete banzembo ezali 150. 100 eyebanaki bayeba komi yango, kasi 50 eyebani te me nyonso batiaki yango na kombo ya David. Kasi oyo totangi ya 111 ezali penza ye moko David mutakomaki yango. David avandi atali création ya tata Nzambe, interpellé ye, amoni akumisa Nzambe na ye ke na kati ya misala o Nzambe ya sali, mokeli ya liboso, travailleur ya liboso, kasi misala na ye ezali na boyengebele, misala na ye ezali ya sembo, misala na ye ezali kopesa kimia na mutu nyonso. Nzambe o azali ye moko travailleur ya liboso. Yango tomoni asanzoli tata Nzambe, akumisi tata Nzambe. Misala ya Nzambe ezali ya egoïsme te. Biso nyonso tango tokovanda tozali komona asaleli biso banzete, asaleli biso banyama. Ayebi ke moto aza na posa ya manga, moto aza na posa ya avocat, ye moko créateur, travailleur à liboso. Na yango biso pe tosengeli tozalaka reconnaissant. Nzambe tango asali yango apimeli mutu te. Voire même moi oyo asali akaboli te, alobi lokola nga naza sembo nakopesaka ba oyo bazali sembo lokola nga, lokola nazali bule nakopesaka ba oyo bazali bule lokola nga. Asaleli yango te, azali kopesa na bato mabe na bato malamu. Na ata moto afingi ye, Nzambe yango azalaka kutu te, afingi ye, me moi akokabola yango te ke ye avanda na molili. Sembo ya tata Nzambe yango wana David avandaki, après avoir kosala réflexion munene, amoni ete misala ya tata Nzambe ezali penza minene, moto akowanga na yango azali te. Akopesaka kolia na mutu nyonso, na monzimi nyonso, akotalaka mabunga na biso te. Soki totali na likanisi o David asanzoli tata Nzambe, biso lelo oyo tobengami basali, totala baye tokosalaka na bango. Pamba te lelo oyo Nzambe akosala lisusu teke azwa bambongo abando kabola lisusu na biso bato.
toyebi ete vie ya moto ezali kodépendre na mbongo. Kolia ya lelo moto fa atalela mbongo na ye na poche. Totala biso tozali baresponsable kuna liboso. Tozali kokamba bana. Yo epai na yo koloba ngai soki nalie matiti eza kosimba te fo koliaka misuni. Ozali kobongisa vi na yo bana na yo babonga olingi ata bakoya likambo te. Bongo basali oyo ozali na bango. T'observe nature. Tata Nzambe soki azali égoïste te. Bongo biso basali. Surtout batieke tozali na baposte clé. Yo tango lie soso. Mosali na yo palie yango. Soki tokosalelaka yango te. Tomeka moke komekola. Na oyo David atalisi biso. Misala na ye ezali ya sembo. Biso pe tomekola sembo ya Tata Nzambe. Bisika nyonso tozali kosala mutu ameka quand même ko se retrouver ata na mukie. Tokolongola Tata Nzambe na biso liloba kozalaka na yango na kosala na banani. Po zali komona misala ezali bato bazali kosala me kolela ezali kaka. Soki kolela ezali mpona nini bolingo ezali te. Tango yo ozwi poste obandi korécupérer baretard nyonso oyo ozala na yango. Obandi komitia pasi yo nga namonaki mpona koma na esika oyo. Surtout biso balakisi. Okoki pasi nga namonaka mpona yeba mosala oyo. Obandi koyekolisa pasi na yo mpe na baeleve na yo. Wana ezali ndakisa ya malamu te. Soki Tata Nzambe alobi atangela biso mpe pasi oyo amonaki mpona kokela biloko nyonso oyo. Ekozala pasi mpona biso. Akofutisa biso ata moi ya pamba oyo. Pamba te tango asalaki yango moto atindaki ete soki abi afutisa biso moto akondane ye azali te. Me kasi tozwaka conscience ya malamu. Soki Nzambe azali égoïste te. Biso mpe baresponsable bisika tokozalaka. Ozolakisa baninga. Zala na souci moto na moto a se retrouver. Ne fiska ata na ya mukie. Wana ekopesa mpe Tata Nzambe esengo. Wana nde penza mama na likambo tokangi na nzembo oyo David ayembeli biso na kotala nature, na kotala bolingo ya Tata Nzambe. Ye moko Tata Nzambe azali travailleur ya liboso. Kasi misala na ye nyonso ezali égoïsme te. Ezali bongo ya boyengebene, ya bolamu mpona mutu nyonso. Biso pe basali, bisika nyonso tozali. Tozala nde na bolingo, na kati na bolingo, pasi ekoyoka na penza te. Toleki na mukanda totangi ya Exode. Toyebi biso banso ete Exode ezali bongo décalogue na biso bakotangelaka biso yango chaque jour. Bisika nyonso tokozalaka. Exode na biso ezali kotanga makoleka même bajour oyo ezali na mbula mobimba. Rappel nyonso na soki bazali kopesa biso ezali po ete tokaka kaka komikanisa, tomikokisa. Toyebi ete Exode ndenge ezali kolakisa biso ezali kobima. Soki kobima ezalaki, kokota nde ezalaki liboso. Bana Israël bakotaki na boumbu bazalaki 70 personnes. Baumelaki 430 ans. Babimaki 600 000 personnes. Kati na bango batangaki ba mama pe bana mikete. Kaka mibali o bazalaki na makasi ya kobunda etumba. Nde batangamaki. Tango bakomaki na ngomba ya Sinai, Tata Nzambe atindi Mose. Apona moko kati na libota azomi mibale bazalaki po bakende kononga mokili na elaka. Tango bakomaki batali mokili yango pe bazongi baye kopesa sango. Kasi biso banso toyebi sango yango ezalaki ndenge nini? 10 balobi ete vraiment tomoni mokili yango. Kasi biso tomonani lokola mayoyo na miso ya bato tokuti kuna bango bazali mbinga bengambe pe minene. Biso tokokoka kobunda na bango te. Kasi yoso na kala balobi bandeko tokanisa na maimanso Tata Nzambe asalisi biso. Eske Nzambe azali incapable ya kolongisa biso? Rapport wana epesaki Tata Nzambe kanda pe alobi ete Mose bato nyonso babimi na mokili Ezipito moko ta okota na mokili elaka. Bobeleka Yosua na Caleb
na bana oyo babotami na nzela nde bakokota. Lelo examen wana ezali ngai na yo kokota mpe kobima. Tokobima combien? Toutaki na Ezipito bisika tozalaki babizaleli na biso ya ndenge na ndenge. Toye tokoti na eglise Kembangisi tolapi ndai tokolanda tata Nzambe Polo Yesu mpe tata Simon Kimbangu. Sango nini tozali kozongisa? Ozali kotatola komba tata Simon Kimbangu na solo otie ye azala principal kati na yo na vie na yo na bizaleli na yo. Soki te tozobengama ebele kobima kozala lokola triage ya tata Nzambe. Na ebele barappel bazosala biso. Soki tokotosa te ekozala pasi ya tata Nzambe te. Kasi tusa entsambo za mfumo wetu Yesu Kristu yezola kwa Nzambe wasiditu yeuntwali ya mwanda velela bika kalanga yetu tuka kwa yelenvu seye mwane mwanda velela. Amen. Nakumbwa tata mwana pe tata Molimo Santo tolandi matei na biso mama Nlongi tatei biso abandelaki na banzemba bayuda ake na mibeko ekandana ya suka toyoki tobomba tosalela mpo mokolo wana tobika. Lelo mokili mobimba toza na fete na misala oyo tosalaka mboka mboka na mokili mobimba. Kola ezali fete ya travail ezalaki bato na bato baza kolakisa misala esalamaka na bamboka na bango. L'État devoir na ye kosalisa bato mpe kozwa bato na misala baizini na minene minene oyo basalaka biloko basalaka kuna yango nde bakozwa batambusa to tobengi défilé pays boye basalaka boye. Kola eza mosala ezali fete ya bato nyonso. Meme kutu osalaka bilanga osalaka nini ezali fete ta osali bapemaka yango bapesa date ya mokolo ya lelo le 1er mai elakisaka fete mpona bato nyonso. Ya mibale date mpe oyo ya baoyi ezala koko na yo ezala tata na yo ezala mwana ezala nani to mama yango nde bakende kotala bisika mpe kobongisa kotika bafleur. Mokolo ya lelo ezali mpona biso tolobaki mokolo wana oyo aboti mama Mwilu kombo na ye mama Tuba. Place na ye ezali na Ngombe Kitsuka kote ya Bankendolo. Disolo tokende koyokela ngo kuna bato mobimba bauti pa mosika ya Pointe Noire bayaki kobongisa place wana bakimbangiste me babotama na Congo awa na RDC. Yango tolobi bango mpe tokoyoka bango famille mpe tokoyoka bango ndenge mama Tuba abota mama Mwilu. Biso nyonso tozali awa famille ya mama Mwilu obi tozanga te kola tokobima ndako nzambe vers 15h kuna nde tokokende totala place babongisi ndako na ye totala oyo koleka kuna mituna mpe ezalaka oyo abota mama Mwilu kombo na ye nani mama wana kombo ne nani mama Tuba.
koko na biso koko ya bapapa koko ya biso nyonso mpona bongo ndenge papa aza kolobaka ete biso mpe na kimbangisi tosalaka misala lakisaki biso kolona mpe kobokola kulikuya tobanda kolakisa ngo mpe mokili balanda ke biso mpe tosalaka ngomba na biso papa alobaki ke bolingo mibeko mpe misala yango nde kolongisa biso ezali fete ya biso nyonso tosisi na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen. Muna nkumbwa se mwana ye tata mwanda velela tulendi mama nene manene nzambi yetu katuveni ulumbu ekipi katatonda momu nkumutatu velela se ye mwani mwanda velela nkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela.
oyo tukulombele wapate furu etambula Pungi anti tusupatata fumolo.